Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakachaba, analyse vraie chronique du Net TV, place ya ba réalité oyo batu ba kokakati. Na pesi bino tu ba mboti, na ma, na nini na selo temps oyo boza kozwanga, na remercier bino infiniment na ba conseil boza kopesanga infiniment aussi na ba ndeko nango boti ko s'abonner na chaîne Chronique du Net TV. Merci pe infiniment na ba baza ko partager, baza ko liker, baza ko commenter na ba vidéo ezo salanga kitoko ya trop. Soki pe vous appelez na émission oyo, bo panzelanga like wana, bo matiselanga penza ba like au top niveau na yebake, bozo sepela na ba analyse. Alors ndenge boti ko tanga titre. Je pense que na Congo batu baza na somo ya pamba pamba. Bandeko na biso ba impere oyo bozo banga nini mutu na mutu aza na droit ya kopesa point de vue na ye, mutu na mutu aza na droit ya expression, ya liberté d'expression, mutu na mutu aza na droit ya ba ya ba, ya ba valeur de base na mbo na monde ezaka na Kongo te na monde entier. Sika bino bandeko nanga ba impere bol bimisi point de vue na bino bobike monotonie bo mon boyoki monotonie na ba musique ya fali so bo mbolobi monotonie c'est que bosi boyoka ngo 2 3 4 fois yango comme monotonie bo moni yango bien et puis bo lobeli yango puisque boza na liberté d'expression, boza na liberté ya ko ya ko s'exprimer. Pourquoi boza ko lela, pourquoi boza ko banga un musicien lokola bino, un adversaire ya ta loko la bin ya fali aza adversaire na bino, aza musicien loko la bino, aza collègue, soki bolobi likambo pourquoi boza ko banga? Est-ce que bino nde batu ali buso ko lobake fali aza na monotonie na musique? Tala le premier mutu abimisa makama monotonie ezanga parce que batu tout bazay ko banga fali. Naza na 2 ans depuis nazo lobake fali azo memela biso monotonie lelo batu bakomi ko lobela ngo, mais bino pourquoi boza ko banga? Pourquoi boza ko lenga bokomi kozonga sima bolobi mwana mobali azonga kasima te olobi likambu, il faut ko asime mwana mobali asima kama kambo za ko loba. Soki olobi fali azobeta abeti muziki ya monotoni loba, il faut ko asime makambo wana oza mwana mobali bino ba imper boza bana mibali. Et puis eloko bolobi eza vérité, monotoni e komi exagéré na muziki ya fali eloko ya sika ezate yango bozo mwana fali ye moko telema ke aza kosian na makambo aza kosala ke monotonie elekisi chaque fois azo akoma komemela biso ba miziki apres 3 semaines nzembo ye 3 semaines nzembo ye ye moko aza kosia ke quelque chose ya louche eza sima makambo o aza kosala, n'est-ce pas que fallait alobaki asalaka 80% ya musala ya miziki ya ba nzembo na ye. Yebisanga yo mutu ya MPR bino ba MPR wana, soki bino moko bobandi kosala miziki na bino 80% boko tombe na monotonite, c'est fort possible monotonie ezala yango bomona kata ba kompanyi ya minene minene, ba Apple, ba Microsoft, ba kompanyi ya minene minene bazalaka toujours na posa ya ba ide ya libanda pona ko kreye ba nini diversité na makambo za kosala. Mais si ka fali aza incapable ya ko lukisa ba diversité na musique na ye, yango aza komema memela biso ba ba nini ba ba monotonie na musique, puisque fali côté créativité aza la ka zéro, a côté improvisation aza la ka zéro, côté ba ba makambo na nyoso o musicien fo asa la ka aza te ko interpréter ba nzembo ne kutoza kana difficulté ye moko aza la ka incapable. Bota la ka preuve ya stade de martyr, makambo asa la ki na stade de martyr. Eloko nini musicien pena munene oto zotokoloba musicien aza ko representer musique ya Congo akende ko beta musique abeta ki na stade de martyr. Et puis soki bo botelemi bolongi bolobake ofsa oza la monotonie oyebi ko yemba te ozo gafe na ba na ba na baton ozo yemba ba demito boza na probleme nini ya mabe wana boza ko corriger mutu mutu nyoso aza faible na monde. Bino bokanisi ke fali a cause la aza parfait ye pesa la kabaere rebele botana na stade de martyr ba demi-ton ba organe ezala ki ebele, mais soki batu ba ebisi ete a continuer na baere wana yango soki bino botele mi bino ba impere bo ebisi ka sala ba demi-ton boza la bolo ba yango boza batu ali bosote monotonie boloba botala album lokola neni mortel 06 ya inosbi ndeko na bino petit frère na bino. Album ezana ba mélange ya couleur, chaque nzembo ezana couleur nango
Chaque nzembo eza na mélodie nango, mais er inos baza ko yemba, bozo sentir que mutu aza ko yemba avec âme, avec amour, aza ko relater maloba, ozo sentir goût ya musique. OK pas dynastie 1, ya faire gola. Diversité ba ya ba son, ya mélodie, er faire aza ko yemba, ozo ka ke mutu aza ko yemba. Mais ce que vous avez dit, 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 côté travail, fali poupa azana problème. Et si kabutulokola inosbi un nouveau nakacha musique azana no nouveau par rapport à baferi par rapport à bafalaza azana nouveau azana mwana muke aye azana esprit ako esprit ya créativité azana esprit yako ya ba innovation inosbi na chaque album chaque nzimbo zako bimisa bozoyo ka eloko ya sika makambo ya sika na chaque makambo inosbi azako sala me fali soka bimisi lelo nzembo na minute to zako sola soka bimisi nzembo ozana ki posa kuto kende koyoka ngweza te parce que ozati jana ideke akoyemba boy akosala boy mais so ki pe boy ke na clip avant hotel obike akuzala kana makambo dance neza la ka moko moko ana depuis plus de 6 ans so ki seta azana même dance mer botali sika mutu lokola inosbi botala banzembu na enyoso esika nze banzembu dansante ya inosbi chaque nzembu zana style nango ko binela chaque nzembu zana style nango ko yembela chaque nzembu zana makamu na choreographie nango. C'est ça un musicien à créativité, c'est ça un musicien ba yabanini un musicien ba innovation. Mais sika erbino bozui au danse ya parce que bino pe boza ba musicien bozana droit bozana posa pe batu ba pesa kabino ba point de ba point faible na bino bozana posa batu ba lobela kabino pe ba côté négatif na bino. C'est pour cela que bino pe bomoni ke yaya na bino fali poupa aza yaya na bino puisque za plus de ba 46 ans aza yaya na bino soki asali mbeba akena mupanzi azobeta musique bien te kopesa ye conseil za mabete kopesa ye conseil za mabete so bomoni ke batu ba se désabonner na chaîne na bino ça fait quoi parce que za na batu ba ko s'abonner oya ko kita musu pe akomata ezala kabongo bashena batu nyoso ezala ya kofiolo mide ezala ya wera ya baino subia ba kofia fali pupa ezala kape ekitaka emati ekitaka ezo mate ezala batu baza ko se désabonner batu baza ko mata eza terminis awo kiteli awa musu pe akomatela wana kobanga na bobanga kana binote bino ba batu emper bo boka musinga fort un homme avec hash majuscule mobile azana ba textile na ina maana makati na sia makolo oza kubanga moninga na yo kolege na yo ya musala asali sakote akosa yo studio te ayembela kayo ba muziki te apesa ko ba nzembu te ozo bange pourquoi et puis bino bato ba impero na bozo na bilongi na bino bozabana mikete boza deja mikolo bozo boyende boyoka ninde sikoyo me boza mikolo mais bozo banga ko sala compétition na mutu bozo banga bozo lenga nini fali aza nani fali aza nani soki mutu lokola inosbi aza ko ningisa fali ba eritse bazo ningisa fali fer azo ningisa fali sikabino bozo banga nini bozo pe mi bale kutu bozo banga nini bozo banga nini waru aza eloko te soki waru aboyi yo bagolo bakoli bako adopter bino soki waru akimi yo ezana ba griffe bako sepela na bino soki bango baboyi bino ezana ba amateur banani baba fanya bonne musique bako zala wana toujours mieux vaut kozala na 2 personnes o balingi bino ya solo ke kozala na 30 personnes bako linga bako banda ko dicter bino bosala makamu nenge bango baza ko linga parce que na minicho bino ba impère na minicho yo erbo bosengi deja ba bando seke bolingi bo bango bako diriger bino façon ko réfléchir ba waro bako balingi ba diriger bino façon na bino ko agir soki lelo ozana posa ko yemba likambu tamusu ekosala moi ja bokomi ko banga soto sali boy ba waro ba osala boy boza suna liberté te bokomi na prison bokomi ba prisonnier un homme avec hash majuscule c'est un homme qui est libre libre de penser libre de choisir libre d'expression. Batu bino bozana makambu bokamu singa for
mutazo le kapendaza kosenga ba pardon. Ozo senga pardon ya nini? Soki mutu azo sala ba nini na ye ba demiton. Koye bise ki azo sala demiton, komi peza probleme nini? Soki mutu azo sala ba monotoni, oye bise ki yaya aweza monotoni. Pourquoi oza ko banga? Pourquoi bino ba emperi bozo banga? Bozo banga nini? Fale ale sa kabino te? Fale afute la kabino nda kute? Atikla jame kome mabino na poto? Asala ke loko ya malonga penza te na miziki ya Kongo. Eza chance loko pamba mutezo sala fali. Na babisika akendeke. Esika kotaka. Mena ndenge ya logiki bose bache miziki na bino. Na miziki ya fali. Balongoli bakombo. Toba ndakoyoka ba text. Ya bino leki ya fali. Ba text na bino ba empere. Leki ba text ya fali. Soki botali penza. Apari bakosa leka oyo. Babafani basa adopta nango ko mulakisa ke fali nde danje. So to longoli kombo ya fali. To longoli kombo ya empere. To che ba text na bino. Bino baba pecha empere oyo. Boleki fali na koyemba. Boleki fali na ba text. Fali za na text ya biente. Me eloko ezako kamu isanga. Komone te bino bozako se plie. Na batu oyo. Basala ki bino te. Boza ko se plier na batu oyo ba komemela bino ata implice na musique na bino te mieux vaut ko se plier na esprit na yo esprit soki omoni ke esprit elobeli ko sala boy sala boy mais tu kangai selonga boloba ki bien parce que bo pesa ki pour deviner na bino bo moni ke monotonie za bo pesi mais eloko na moni ngo ya place ya mabere boza ko bozongi simondire bana mike bozongi simondire bana basi foko za la mwana mobali foko asime makambo za ko loba oloba ngo na coin soke bimili banda oloba ki yango foko asime mwana mobali et puis er boza ko loba ngo boloba ke ngo avec vérité monotonie eza na musique ya fali eza vérité za ya solo monotonie etondi na musique ya fali ngana kubomba yango te na loba ngo true plus haut que fali azamu ya monotonie boye pe yango beke deja bolandanga na lobaka makambo ngo chaque jour yango na senga fali bazongiselanga mbongo pona somba kitokosu de nyoso zaka ba balobi ba rythme ya boye bo nzoka ndeza ba couper décaler ba zouk nzu nzembo penda tuto o rythme tokosu penanga na yoka ki yango te ezala ka pena ezala ka nango pété parce que mutuloko la inosbi so bobandi ko yoka ba nzembo na ya alobi o eza afro congo so boyoki ba nzembo ya inosbi eza na difference munene na barumba na ba seven eza a créer style na ye et puis a réussir ko imposer yango yango baza ko benga ye roi ya afro congo baza ko benga légende afro congo héros afro congo créateur père fondateur ya afro congo puisque ye muto bandi yango a imposer yango père fondateur ye wana inosbi binoska boyena makamu na bino mutu oyo azana makambo wa sala ka bozanze la mokote boza kubanga e pourquoi alesa kabinote boza kubanga e pourquoi fali aza mutu ya monotonie asali monotonie azoyemba na monotonie chaque jour za monotonie foko lo bango eza pe vérité na osuke lao fona zonga classe na zonga mkende na sala ba etude na ngai tozana meter me awa so na sali ero eloko erere nakoya ko échouer faut na zonga classe alors on pèse na bino tout ba mboti de partout dans le monde bana Congo bana Afrique mobimba mutu na bino yo Gilmas bo partager bo s'abonner bo commenter na bino ona bo s'abonner na chaîne massivement toke na tana ba 30000 poto ko tozo ke ne kala mingi te ba 22000 toko ma ba 30000 osala kitoko